Sambola ina beka mimoboti talabana bakokola zotonge buke bukimia pepo moto a Yesu katitali botana ngayo osala tamari esa osala mwa renouveau osala mwana mama esa lengi miki tala ndenge kana komi na komi ke tala ndenge kana komi na komi ke na sengi na Yesu na nzela ya mama maladi esili na nzela ya mama bana basali te na pe na nzela ya mama bazo sale exercice na nzela ya mama kimamelo na ngai ya solo nzela ya mama iso ya nulinga na sili nikili ya toto peli mikili ya mulimo motima na ngai nunisa bina sai ya kozala palo wa mitalana balola ilongi talana nzoto nayo mitala yo moko mitala ozandengeni tala ta muso ekosaka yo mais yebaka ke ozali bolingo ya Nzambe l'image de Dieu Nzambe yawe Nzambe abitokela akela yo na lolenge na ye azali tata azali mwana azali penani eli mosante l'image de Dieu. Yamana soki mobali no afinga ko yope mwasi. Tala kuna mwindo lokwa mbule za koya. Il est vivant. Yebisa ya tala kayo na soni. Yebisa ya rappele ya tala kayo na soni. Ebele bato bachaka mulongo pa na bino kaso yokela kaye mawa. Amen. Il est vivant. Ba banza beto sakola. L'évangélisation. Tout comme basakoli des prophètes à temps et à contre-temps. Tout le qui s'abonne ne voit Jésus Christ. Solution en wana papa zwaki. Akangami na Yesu. Et là il a annoncé thème ya lelo. Ba betiye alobi na yibite. Awanganite. Tokotala na kata mateya. Bo ba ndeko na biso ya kala ba yekoli ya kala. Na ebandeli ya ba siècle ye banyokola bango pona kombo ya Yesu Kristo likambo na yo ezali nini mosakoli amen banda to bandi lendi te lelo yo sakoli yango epa ya nani ok nani oyo
asakola ki na butu et pas ya bolonga ni na ye, qui a parlé de Jésus, de l'évangélisation, il y a campagne na biso na bolonga ni na ye, atele. Il faut qu'on sakola. Nanya biminde kona ye bolonga ni to mwana. Lelo mokolo liboso. Oya sakola la ki ayebise to ke de kozwa bolamu kwa Yesu Kristo. Merci. Tina na biso yango wana. Ozwi Yesu ko bomba yete, bomba secret ya musala. Bomba mikakatano na bino ya libala yebisa ngo sango. Ko panza ngo epa batute, batu na yo mama boni na ndako. Ah! Bibala balate pasi. Te. Mama boni na ndako malamu. Boni bolonga na yo. Aza bien. Na sepeleki na mama nanga azali awa. Mwasi ya ndeko nanga Eugène lelo. Na tunyedi nyo zo munene boy. Alobi banda na bala achaka nga l'aise. Yepe songi songi. Amen. Il est vivant. Pesa libala na yo lokumu. Mutu moko te ya balabala akoya ko che sengo na kati na libala na yo. Sakola malamu ya ndaku na yo. Ndenge toko sakola malamu ya Yesu Kristo. Bongo lelo. Lelo. Balobi na biso toko solo la pono etali. Omoni minyoko. Lobi tolobaki yango. Minyoko. Bino mobotala Yohane Mobatisi. Minyoko. Jean le Baptiste. Bana banzambe. Hérode akangiye. Na kati ya pasi. Akotindaka bato epa ya Yesu. Baye kolina ye bakotu na Yesu. Yohane Mobatisi atindi biso to tuna yo. Soki eza yo. Nde osengelaki yo ya to zela mosusu. Passe. Il est vivant. Kaka ye wana Yohane moto alobaka sakolaka ne bandeli ya sangolo wa mosantu Yohane na chapitre 1. Tango azobatisa Yesu aleki asakola lobi botala mwa pata ya Nzambe, l'agneau de Dieu. Oya kolongola masumu mabiso. Abakisi liloba ya kitoko. L'évangile wana Saint Jean. Lobi ngana yebaki ete. Kasi oya tindaki ngai na batisa. Alobaki na ngai oyo kobatisa na mai. Po komona eli mosantu akokitela. Ye wana nde mwana na ngai ya bolingo. Et à rendre témoignage à sakoli. Kasi ler pasi yaki. Amen. Pasi yaki. A rappeler Nzambe na ye. Ake kotungisa motema ya Nzambe na ye. Nde likambo na biso yango wana. Pasi soki ye umela na Nzambe. Déranger Nzambe. Tungisa bao bakambaka biso banganga Nzambe. Leka na adoration, leka na intercession. Tikala na se ya makolo ya Yesu Kristo. Pasi soki eleki. Il est vivant. Ekoleka Nzambe te. Eleki ngai, eleki yo, kasi eleki yo aza na kati na yo te. Yesu Kristo avandi na kati na yo. Baya Nzambe, amen. Pasi soki ye etungisi yo. Tolobaki yango lobi koyoka mikakatano na yo te. Kobalola miso kotala pasi na yo te. Koyoka pasi na yo te. Yoka liloba oyo na misa baza kosakola mokolo na mokolo. Lelo tokosolola pona les bénéfices de demeurer dans la foi. Elonga nini tokozwa tango tokoumela bénéfice to bien. Elonga nini tango tokoumela na kati na boyambi. Ata mikakatano, ata yango tango tokoumela na Kristo. Tokozwa nini? Amen. Pona yango bapesi biso mokanda ya liboso. Buku ya Siracide na bondeko bwakala. Deutérocanonique. Okozona na Bible ya Louis 50, soki Louis 50. Okozongo kuna te. Okozonga na batobe na ba communauté chrétienne na Jérusalem. Siracide. Chapitre ya mibale
les 18 premiers versets. Et ça, moi, moulay. Balobi na biso, eza nini. Et là, nous benga mbano, bénéfice. Dans français, balobi, eza ba avantage. Eza ba gain. Autres sont tirés d'un état ou d'une action. Ce qu'on a au tellement, tu as ça, malobami parler. Avantage. Nini wana tokoyo kana avantage biso ba Christo. Sangola ba mosantu Yohan. Évangile selon Saint Jean. Chapitre 15 verset 4 à 5. Libanda ya Yesu okosala eloko te. Amen. Ce qu'on a baloli yango bomoi ya mwana ya Nzambe ebandaka na losambo. Bomoi ya moto awa na se ebandaka na losambo na Yesu Kristo. Azo senga biso tokangema na ye, demeurez en moi. Libanda na ngai eloko te. Bana banzambe, tala Yesu Kristo mwana ya Maria. Avandi na se wana biso na kati na libota mbula tuku isato. Abakisi misato ya musala. Abandi ozonga mboka papa. Awe ya sekwi aeko sekwa mimonisi na baekoli pendant 40 jours et 40 nuits. Il s'est manifesté seulement à ses apôtres, pas au reste du monde. Mokolo alingi o batalikolo, l'ascension du Seigneur. Mbuta ya mokonzi. Enga enen. Mosantu Luc a combien on a misala ya bantoma te wana lingala na bisote. Bikele ya bapostolo, les actes. Biso bapostolo ya lelo. Yesu afanya ba ekoli. Lokwa linga ekoli mingi. Omesa bazolia. Akope kamesa. Acte chapitre 1 verset 4. Bazaki omesa ebisi bango bino abokotikala bobanda nanu musala te bobande loko te bavandaki na Yesu. Vous savez, la sainteté se contamine. Yesu abatisa baekoli na yete. Baekoli, ils ont été contaminés par la sainteté de Jésus. Kovanda na mosantu okokoma mosantu. Kovanda na banganga nzambe oko changer même langage. Kovanda na mutamelaka cigarette okomela cigarette. Mobali no ba camarade ya mboka na bango akozonga chef coutumier. Amen. Yo mutobala na ba camarade na bino bokola soki na mombele na wapi yo moko bakisa banga moyo. Siko bango babala te na tongi bato babala te eza grâce ya Nzambe. Yo kangeno bango basambelaka te babala bete bayeka église te. Siko lisolo na bango na yo ya nini? Tolini ba pesa yo camarade ya ndenge nini wana? Zalana camarade oya sambelaka na intercession na accueil na social na zalana camarade. D'ailleurs, ceux qui ont fait le temps dans le Seigneur dans les sangas et nouveaux total on a kati ba témoignage ba eba umeli na kosongela ona sima ba eba umeli na kati na lisanga ondenge to vandi ao ba inama na baboti ba inama na famille ba inama na ba camarade ba za suna camarade te camarade nende kona intercession ya jushuna jili. Amen. Algona nani ekufere na motema soki yo sana camarade kaka na kotela mona classe na biso akoma kofanda côté ya monga fula na kotela mona classe na biso avanda na Kinsuka na Saint Léonard kilomètres mona classe na bino ya école primaire ya maternelle ya école ya 0 année tilelo baïba sambelaka baninga na bango bakoma Julien président Cédric petit nanga confiance baïba sambelaka baninga na bango baninga ya losambo nakepa bezindo les costauds nakepa belau nakepa abe Noël tata Noah moto asambelaka atikala na baninga ya losambo. Amen. Pour le sambo, la sainteté se contamine. Moyibi, a comme on nzela moyibi. Bima. Tuna monigo aza pembeni, camarade nonani ya motema. Tuna ye, appelle son réponse. Soka pesi yote yago yebisangai. Na waya na micro, camarade na yo nani ya motema. Botela ba mamelo.
Osomo na kati na couvent comme ka jeune fille moko kalati pantalon na biteke za mabe. Mais lati pantalon e kangiye makolo pesa mike aki hôtel ba mamelo na kati na couvent. Baza na ba camarade ka baninga ba mamelo bakenda hôtel bango. Et so bavandi masolo ezali ya Yesu Christ. Kasi biso na yo. Umela. Il est vivant. Umela pembeni ya Yesu Kristu. Mosantu motalobi yango. Alobi bobandelo côté, bozela. Bobanda mosala te. Les apôtres pouvaient commencer le travail. Boba vanda na Yesu Christ. Ba mona ngi Yesu akosala. Pierre utatambola likolo ya mai. Mais Yesu se bozela eli mosantu aya. Attendez. Bazela mikolo libwa. 10e jour eli mosantu aya to bengi yango Pentecôte et yenga na biso, et yenga iglesia. Obanda libala ndengeni. Osala ki choix ndengeni. Amen. Osala ki choix musala ndengeni. Oumelaki na losam. Toka ka bragata. Il est vivant. Babanda kanyoso na nzambe. Tango lingo banda commerce. Oyaki na mbongo sango na bino benisa. Akozwa te akobenisa. Yo kabaka na yo te tobi ko pesa dime te. Akobotolo te abenisa obanda na nzambe. Yango na babi na biso to demere to umela. Amen. Okosala eloko moko te libanda ya Yesu Kristo. Yango na ta pasi ye. Baya banzamba amen. Ata pasi ye tikala na Yesu Kristo. Nga bateinga na bandeko ya lemba, ba grand gym, ba be gym bateinga, ba be zindo, ba be la woyo, ba be Noël. Moto asali sangai frère nana ya lemba boyebiye. Baya banzamba na bongoli motema, na tiki abrakata. Umela na nzambe. Mlikamuni ekoleka. Place na longwaki batchenga maladi na nzoto. Tu meurs. Milieu mabe epesinga malade basolo banana na butu soki baye. Soko tikali okufa. Yesu asali nini? Nakena campus obinanga dans 6 mois, tu meurs non c'est umeli dans 6 mois okufa. Nakena inerbe balobi non c'est trop tard, c'est déjà avancé. Umela na Yesu na olobango na si. Umela na Yesu banda wana 1990 tisikoyo. Timera wapi na mutu. Bibon wapi na mutu. Il est vivant. Yango ba ko episa biso. Omoni likambo na biso wana. Ba ekoli pe ba mituna ka yango. Saint Marc chapitre 10 verset 28 à 31. Mo Saint Marc. Petelo akozwa maloba. Ako episa Yesu Kristo. Biso totiki nyoso. Basi bana bilanga nyoso bango ba pécheur. Abi totiki nyoso tolandi yo. Tokozwa nini? Il est vivant. Il y a de ceux-là qui ont tout quitté, tout abandonné. Ba chef coutumier bazalia kiao, batiki. Des conversions vraies. Amen. Grâce à renouveau yangoana. Na campagne yo zala mosakoli. Ozo zelani musala okozwa yango pe okozwa promotion. Amen. Ponzambe motalobi montakolia na nini? Na motoki na ye. Il est vivant. Nzambe wana futaka Jacob kwa bala mwasi na ye. Ozozela nini? Voyage. Kangema na nzambe. Kokende na mbenseke te. Kokende na se mabele te. Kokende lela na cimetière te. Pose un voyage aux États-Unis. Ozozela nini? Abondance. Likolo na se ezali ya nzambe. Nzambe ya biso azali nango. Amultipliaka. Ozozela nini? Vie heureuse. Mais vie heureuse yangoyo. Cette vie heureuse c'est en Jésus. Libanda na Yesu esengo ezate. Okozwa esengo awa soki oumeli na Yesu. Kangama na Yesu lokola étape. Libik guérison. Lobito yokaki awa bilembo esalemaki awa. Toza kozela ba témoignage. Le bureau attend le témoignage. Ponzambe na biso alingi tozala na bonne santé. Biso tozala ka course vers ba guérison te. Libik ekolanda biso lokola bana banzambe. Likambo liboso na kati na bomoi na biso tokutana na nzambe. La rencontre avec Jésus. Likambo liboso kokutana kopesa bomoi na yo na Yesu Kristo. Pe Yesu s'occuper na yo. Akopesa yo libala, akopesa yo bonne santé, akopesa yo protection. La délivrance ezani. Nzambo ya biso ayena mokili poto zala malamu. Baye ko ibaye kopesa ye rapport.
alobi na mona ki tango bozo ke de Satan ozo kweya lokola mokalani azo kweya bino bo sepela po na ngote bo sepela po kombo na bino komami wapi na likolo ba banzam to sambelaka po kaka tozwa wa nsete to sambelaka po tozwa onse pe kombo na biso komama wapi na likolo. Fais attention à toi-même. Ya mwana ifuto kendaka tubela to sukola kabomoi na biso na nzela ya tubela. Ya mwana ifuto kima masumu boya umeli na Yesu oya biaza moninga ya Yesu. Comment est-ce que il est rempli de péché? Comment est-ce que masumu to lisumu akomi moninga na yo ya mokolo na mokolo? C'est impossible. Il faut bato ba mona différence. Beaucoup ya Malachi, comment to subisi na yango? Malachi chapitre 3 verset 18. Alobi boy. Et vous verrez de nouveau la différence entre le juste et le méchant, entre celui qui sert Dieu et celui qui ne le sert pas. Ok, Seigneur, fais mon âme. Na libote fuba mon. Na musala papa pesi témoignage jao. Toton diawa, place au foot la place au vandaka. Il faut pas tout ba mona. Pour si Bible te, pour la ti uniforme ma marité, pour quand qui tamba la légionnaire te, pour la ti noir Saint-Valentin na ba bloco ya rouge na oko kabango te. Amen. Mais pour nini bato bazo ko mona na ndenge o lobaka, na ndenge o tambolaka. Nandenge ozongi sala mobali no réponse nandenge oyambaka basemeki nandenge ofutaka nyongo ya mapa nandenge osolola na bato régie des eaux bato bazomona yo keseni na bango différence foi zala oyo atondami na Yesu qui demeure avec le Seigneur bosakoli ya solo oyo azana avantage kati na Yesu Christ oyo umeli la prière doit te transformer. Tu as fait 5 ans 10 ans dans le renouveau transformation wanezate bato baza komona bilembo wana tete renouveau il faut marquer yo église il faut marquer yo ya kati na biso bongola motema bambumeli mosantu faut tonda Galates 5 22 et tonda kati na yo la douceur ba banzamba amen mais na ba groupe na biso brutalité na mabota na biso brutalité eli mosantu za brutalité te. Et les monstres appellent ça kimia, à pesa esengo. Est-ce que yo pesa ka bato esengo? O pesa ka baninge esengo. Mama bokilo, o pesa ka mwasi ya mwana na yo esengo. Il est vivant. Toza ndengeni, toza bato ya ndengeni. Nyonso wana toza bana banzambe. Ya mwana mosanto alobi na biso po ya kosukisa boye. Totikala na se ya makolo na ye. Totikala na se ya makolo ya nani ya Nzambe. Il est vivant. Totikala na se ya makolo ya nani ya Nzambe. Totikala kimia sikoyo. Na ikolo no teke kanga misu, me kanga misu na yo. Zonga na kati ya motema na yo. Mo pepeli mo santo eza koleka. Yo moto zo mitungisa na kati na motema. Balobi na soko sakoli na monoko. Sakola ke na kotika la je vais demeurer et j'aurai des avantages. Na kotika la na Yesu lokola étape kangami na nzete. Na kolongwa jamais na iglesia. Na koumela na nzela ba sacramento. Na kosepela na Yesu. L'adoration commence par cet émerveillement du Seigneur. Nako yemba lokola David na psaume 8. Tika la kimia, tika motema no ezala wana. Oza na ba avantage ebele, oza na ba bénéfice ba gain ebele, oza n'importe qui te. Il faut différence wana monama na kati na campagne yo, tango kozonga na libota na yo, na musala na wenze. Bato ba mona Malachi alobi yango bokeseni. Maria Losako, Otondi Ingrâce, Mokonzi azali na yo. Béni cieux yambo ya basi banso. Béni si pe Yesu mwana wa yo. Sainte Maria, mama wa Nzambe. Sambela po ya biso basumuki. Sikawa pe otango ya liwa na biso. Amen.
tikala kaka kimia kobanga silence te. Soki yo kangema na eloko mosusu bima malembe kene na intercession. Soki ozo banga basango bazali po ya tubela mezala na assurance wana ke oza ya Nzambe, ke okangami na Yesu, ke oza na bavantage, ke il faut umela na prière et transformer yo, parce que la sainteté se contamine na Yesu okolumba solo ya pimbo. Yango to telemi biso banso sikoyo. To telemi to fungula maboko to bandi ko kumisa liloba ya Nzambe. To bandi ko kumisa liloba ya Nzambe. Alobaki na biso na Jean 14:23 awa alobi soki olingi ngai yo ko bomba liloba na ngai. Biso ba to lingaka ye to bandi ko kumisa liloba na ye ya mokolo lelo ya Jean 15 chapitre 3 15 verset 3 à 4. To bandi ko kumisa liloba wana to tomboli mongongo maboko likolo. Kumisa liloba wana. Loba Seigneur merci pour na liloba ya mokolo lelo. Merci pour ezali ngai liloba wana. Po ekutani na ngai awa lelo na campagne na 3e jour. Loba likambo na yo. Liloba wana Seigneur est transformé ngai. Na liki ko umela. Je veux demeurer Seigneur. Lokola étape yo ekangami na nzete. Na liki ko koma peto Seigneur. Po yo lobaki na biso liloba o boyoki esi peto libino. Yesu Kristo mwana wa Nzambe to ye epai na yo. To ye epai na yo. Poto mitika elimo na yo akamba biso asambela kati na biso amema biso na bozindo ya losambo na yo poto yebi ndenge ya kosambela te poto yoka yo Seigneur esengeli totika elimo santo a transformer biso le maître intérieur molakisi ya kati atuta mitema na biso aloba na ngai na bolongani na ngai kaka te kasi na ngai soki na bongwani libota e bongwani paroisse groupe e bongwani pe mokili e bongwani. Seigneur merci pour zo simba ngai na yambi yo Nzambe li mon santo Yohana lobi tu es Seigneur et tu donnes la vie, tu es Seigneur et tu donnes la vie. Jean 6:63 naza ko yamba yo poza mokonzi pozo pesanga bomoi oyo ezobenga na liwa oyo ezobenga na banganga oyo ezobenga na kisi oyo ezobenga na bokauki oyo ezobenga na sécheresse oyo ezobenga na manque ya promotion oyo ezobenga na paix na libala na famille oyo ezobenga na guérison naza koyamba elimo santo oyo ezopesanga kimia yamba elimo santo oyo eza mokonzi il est Seigneur yamba bomoi reçois la vie liboso ke banganga Nzambe basambela reçois la vie oyo ezouta na elimo ya Nzambe. L'Esprit Saint Seigneur elimo ozwaki na baptisimo elimo ozwaki na confirmation elimo ozwaki na sacramento enene ya Eucharistia elimo ozwaki na sacramento ya mariage ya kotisa elimo renouvelaki na effusion ya elimo santo batandelaki yo maboko na bandeko yamba elimo santo wana tikela esika alamba yo amema yo na Yesu Kristo poto lula ye mon santo lobi nul ne peut dire Jésus est Seigneur si ce n'est par l'Esprit Saint. C'est poussé par l'Esprit Saint que nous crions que Jésus est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Lula Yesu Kristo sikoyo tikeli mon santo alulisa yo Yesu Kristo aganga na motema na yo tutikali kimia wana. Beteli lo banzambe maboko makasi